Merci. Echo Dynamique Télévision, vous en direct, vous en d'Abisso, à partir de Sainte-Thérèse, Sikara puis Miloulou, il y a mise en place, il y a meeting, il y a Mwanamboka Félix, Tshisekedi Tshilombo, Oazali président, il y a Union pour la démocratie et le progrès social. Bonjour mon ami, Ndengenini, ambiance Ndengenini Zali, Awa toujours na EDTV, toujours la Tshabino, ambiance Ndengenini Zali Koleka. Et si Kawa Bazali Kosa a déjà mis en place na terre à Sainte-Thérèse, vous allez comment on a podium Yangwana et si Mati, Batuo Bazali, Bazali Karabatu a commune, ya Nchili, Bakomine Moussou Naino et Komi Awate, Bozomon a ambiance Ndengenini et Zali déjà, ya full, ba Mati si podium Kara Leon a tombé en là-bas 10h, parce que Tozaki communiqué Bandeko Bafanda na Sainte-Thérèse Awa. Balobi terrain oyo na butu ezala ki bien miné banamura fardese la police bazala ki na butu a bazala ki nuit de prière nuit awa bazala ki veillé ya bango na butu awa to ebité est-ce que bayaki kolona bilona lona bayaki ko tia bichacha ou bien bayaki na bango bazala patrouille pourquoi bayo ko sala patrouille kaka na moment oyo Félix Antoine Tshisekedi alobi meeting e ko sala ma awa ya ko kamwa ou bien bayaki ba empêcher podium ba installer ngote mais na makasi ya population na makasi ya ba combattants du terrain ba benga bango ba combattants du terrain bango ba yebi terrain malamu bango ba yebi lit ya balabala malamu bango nde ba bimisa ka balabala ba veyaki po ete podium e chama leo na tongo yango moni podium e uti ko matasiko na 10h. Merci na Rosine Mbombo, merci na Chief Nabiso Richard Rich Tapette. Yem ta sali ke ba image ya boebo zo yango to ko luka pe ko zoa notre journaliste wa ko ki ko zoa ko pesa na ba lokota li mususu ameka ko palola mais